Chefi ya dila dio muzulu. Oh,
Na biso bana ya koroki pambate mokonzi na bule papa yange nda kutima akota ki biso bilenge na retraite poete tokoka koyeba valeur ya lingomba na biso pe tokoka kokima mabe poto yeba likiseni ya lisumu ya ngoyo nde ekokabola ka biso na tata nzambe pambate tozali na kati na bilaka ya tata molimo sant. Na 72 makambu ebele emonanaki kati na biso tangu tokotaki na kati na retraite bilaka ya tata molimo mosantu ezali kati na biso bilenge esengeli totika mabe tozala makasi na mabondeli na tangu wana tomonaka ya mingi bilembo ya ebele emonanaka na kati na retraite yango wana tozali kosenga epai ya tata molimo santo alimbisa biso na mabunga tozali kosala mokolo na mokolo oyo ezali kokabola biso na ye pamba te toyebi yango malamu ete bilaka oyo tata molimo santo opesa ekokokana kati na biso bajene na yango nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kyangani limbisa biso ndenge ozali koyoka kolela na biso na kati na nzembo libondeli na biso ya monene tozali kotinda epai na yo papa molimo santo na nzembo oyo biso bana na yo ya koreki Saint Denis tozali kolela oliboso na yo na mokolo mwalelo
oyo tozali kokanisa le 17 juillet mingi ya kosenga ezali te limbisa biso papa limbisa biso limbisa biso pesa biso nde bobangi bwa nzambe pesa biso mayele pesa biso bososoli soki toyebi yo tokimi mabe tokosalelo na solo mabe na biso ezali kokabola biso ntango nyonso na yo tata molimo santo yango mokolo mwalelo biso bana na bino na kati na Saint-Denis tozali kosenga pe kolela na nzembo oyo papa yamba libondeli na biso baso na sukisi boye na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu amen Hello.